Nasambeli yo mosantu, kaka mokano na yo yango ekokisama. Toyaki na yo, tozozonga. Bible elobi ete bobondela nga bokenga Nzambe na oyanola. Tika rien que ta volonté et s'accomplit na bomoi ya mama na biso Ewaso Catherine na kombo ya Yesu Masiya ya Nazareth. Kanisa Major Bisadidi, kanisa Nzambe Jean-Paul Massamba, kanisa bandeko nyonso oyo bakokanisa Nkolo kozala reconnaissant liboso ya mama oyo mpo ete Nkolo azalaki lipamboli mpo na biso. Tosambelaki bona kombo ya Yesu Masiya ya Nazareth oyo aza mokonzi moko mpe mobikisi, le médecin par excellence, nde na kondima tolobi amen. Aza na problème, il fallait basala ye intervention na pancréas. Donc cancer mokie ezwi na pancréas. So ezalaki baopere lelo, mais bayaki remarke naosala na perte ya mémoire. Wana docteur balobi en temps institution yango opere eza te, nde tozokende sikoyo scanner. Tokoki ambulance po totinda mbongo ambulance ya na première ana limite po bachinois basuki biso kuna po ambulance na bango ezwi bino donc batala nano na motu soki problème nini bosala perte ya mémoire après wana nde baye basala so basala. Grande sœur aza déjà kuna akozwa ambulance donc ambulance mpo edeplace mpo ofuta da mbongo atindi mutu akotikele mbongo ambulance eye nazwi ye tokei na docteur moko accompagne biso akoti scanner apres tozwi. Ya bango kuna awa ambulance ezali kofanda donc kuna wana première. Merci beaucoup, amis internautes, vous qui nous suivez de partout. Comme je vous avais annoncé que nous sommes là à l'hôpital universitaire de Kinshasa dans le cadre de visites avec l'homme de Dieu, le pasteur Jean-Paul Mayata, accompagné de celui qu'on appelle l'homme de Tokanisa, le président JP Massamba et aussi le producteur Major Zolo Zolo Bisadid. Nous sommes là dans le cadre de visite de notre artiste, les parmi le première dame ya théâtre Nabiso, Mama Ewaso, oyo aza vraiment hospitalisé. J'espère que tolobaka télévision eza nango radio te. Vous avez remarqué que bazolakisa bino comment est-ce qu'aza hospitalisé na clinique universitaire ya campus. Nous sommes là aussi avec sa fille, Maman Nabiso de la paix Adogo, oyo tokoluka mpe tojoindre ye mpo toyeba malade yango oyo mama na biso azobela eza malade nini. Amis internautes, restez toujours branchés, vous qui aimez tant votre humble serviteur Junior Mwewa Bobino Obozolanda biso na mabele ya Bakongo, donc na RTMV, na radio télévision Mbanza Ngungu bozolanda biso, na Kwilungongo bozolanda biso, na Kisantu, na Kasangulu, na Ipen pe bozo capter biso, surtout na monde entier mobimba. Nous sommes là avec l'artiste et comédienne de la paix Adogo, de la paix Mbote. Mbote Junior. Tant tokutanaki nous dernièrement, wana azalaki na Bondeko. Et après, à partir de Bondeko, nde bamonaki comme douleur ezalaki kaka continuelle, nde batindaki tokota scanner ya libumu. Heure toyei kokota scanner ya libumu, nde baye koremarquer que foie na ye, disons pas criant na ye ezalaki déjà touché par rapport à hépatite nde etungisaki ye. Et à partir ntango tozongi na barésultat na Bondeko, nde Bondeko elobi ka oyo bato bakosoigne yango eza kaka campus. Nde yango Bondeko asali biso transfert, toye koya awa na clinique universitaire. Bon, nde toza boye, normalement il fallait baintervenir ye, fallait baintervenir par rapport ya malade aza nango, mais c'était prévu à passer une intervention lelo. Mais toye koremarquer 3 jours yango oyo, c'est comme si azosala baperte ya mémoire, aza aire mo bosolo normal, Heure moko ntango toyei koswana na badocteur, balobi douleur tellement eleki makasi. Deux fois mpe esalaka bongo, mais bakoki mpe kointervenir boye te. Il faut tokɔta sikoyo scanner ya motu. Yango lelo sikoyo tozokende place batinda biso na première ri. Tozokende bakɔta scanner, batala baperte ya mémoire wana soki ezoya na nzela nini. C'est ça. Non, jusque là tozwi soutien motu te. Biso moko ya famille na mawa Nzambe nde Nzambe akosoutenir. Tozo évolue kaka boye kaka. Donc numéro ya contact eza petite sœur ni aza na cadette na bango. Ye aza disponible à tout moment: plus 243 81 94 201. Bandela. Plus 243 81 94 et 81 00 94 201. En tout cas, nazaka na esengo makasi. Ntango président JP Masamba abenga, alobi nazoya, tozoya na major Bisadidi na pasteur Jean Paul, en tout cas esalenga bien makasi. Napamboli Nzambe, nabi vraiment Nzambe merci, parce que baza na mama, babosani ye te. Baza bano vraiment balingaki mpe namoni yango lelo. Nzambe apambola bango mingi koleka lisusu. Mpona bamécène oyo baza libanda na baartiste oyo baza libanda, donc ezaka likambo ya amour. Soki amour ezali, bolingo epesaka, bolingo esungaka, bolingo etalaka. Donc toprendre kaka conscience na ntango moninga moko aza na mpasi. Soki totalisi bolingo, lobilobi ntango ya mopanzi na biso, bato oyo bakotalisa biso mpe bolingo. Donc c'est ça. Aza artiste ya monene oyo asali mingi mpona mboka na biso. Totika ye te. Bamécène oyo baza libanda, bamécène oyo baza libanda, plutôt baartiste oyo baza libanda, ata ya mingi ekozala te, mais présence eza beaucoup plus nécessaire koleka ata finance. C'est ça. En fait, ngai nazwaki appel lobi ya ndeko Jean Paul Masamba. Ayebisi nga: toza na major Bisadidi, toza na posa na yo po faire toke etala mame Waso. Nazali na baprogramme su lelo nde nayebisi bango problème te na oya. Major Bisadi, c'est un grand frère. Lokola azo reconnaître que domaine ya théâtre eza na bamama oyo babandango mpe ndeti mame Waso, nazalaki obligé mpenza naya mpe na honore bango et puis na rendre visite na mama. Toloba ta eloba pa ya Nzambe. Nzambe oyo abatelaka akoka kosala grâce ne likolo ya mama. Donc mame Waso, ngai nazoyeba toza na biso baya mike, mais toyeba soki motu moko azoloba mingi, baoloba yo mpenza oza mame Waso, eh. Donc akomaki référence na ndenge moko ya kojouer na ye. Et donc so biso toreconnaître yango te, seke toza baartiste te. Donc bamama oyo, faut toyeba et puis toassiste bango. Oyo ezala esengo te. Toyebele bamisusu tolatilati bilamba, toyeka kokunda ye. Or nde kaka ndeko Jean Paul Masamba na tokanisa basalaka koke korendre visite balie na mama, ezali mpenza malamu mingi. Voilà, donc toye toloba ta liloba mpa Nzambe. Na remercie major Bisadidi Kulutu mpe ndeko Jean Paul Masamba mpona susi ona bino mpe boaccompagne mpo bandeko nyonso bakoka komona eta mama aza nango. Papa Junior, na réalisé eloko moko. Je crois to tozala na mwana mwa azali na campus awa. Tosalaki nyonso mpo na ye. Mwana ngo akufaki makola et toza na mwa tranquillité. Pourquoi? Parce qu'on a fait ce qu'il fallait faire, oui. Mais ntango Nzambe azwi molimo, moto olobi te ezali mpo mbongo te. So mpo na mbongo, mwana alinga abika. Donc c'est Dieu qui a décidé et raison pour laquelle tolobi que la gloire soit rendue à l'Éternel. Mais il y a d'autres choses oyo, et quand ça arrive, surtout assistaki te, peut-être moto akokufa mpo tosala eloko te. Ozomona, tokoloba peut-être soki totiaki maboko le msumbe, mama akufi te. Ozomona là maintenant, soki akufi, totiaki maboko, tokunda ye na esengo, tobi que c'est Dieu qui nous a donné maman, apesa biso ndeko mpe ye moto azwi ye, parce que on a fourni des efforts, mais ça n'a pas tenu. Toloba lokumu ezonga epai ya Nzambe. Donc so bandeko baolanda, tozaka na objectif wana yaya, tokokufa, nyonso ekotikala yango. So toza na eloko mpo tosunga, totika na biso te, ezala continuel, ezala vie na biso. Vous savez, papa Junior, quelque part Christ azoyebisa bayekoli, alobi na mokolo na suka boyoka na biso bino, nazalaki malade, botala ye nga te. Balobi se quand est ce que yo ozali malade? Abi te, so moninga ya malade na hôpital, otali ye, totali nga te. Soki otali, otali nga. Donc c'est l'amour du prochain. Il y a pas une église sans l'amour et compassion. Ça, je vous le dis, mon frère. Soki bolingo eza ndeti nga Nzambe, soki bolingo eza na motema na nga su te, malamu Nzambe aboma nga, ata bolamu nasalaka nzanga, parce que on peut pas parler de l'église sans qu'il ait l'amour et compassion. Parce que Christ, lorsque amonaki, apesa parabole ya Luc chapitre 10, moto azalaki frappé à demi mort. Luc chapitre 10, a commencé par le verset 25 jusqu'à 37. Sacrificateur aleki, lévite aleki, mais l'homme abandaki kovoyager, un samaritain. Na Bible bakoma ye bon samaritain te, bakoma ye samaritain, mais aujourd'hui il est devenu bon samaritain. Bible elobi akiti andoki voyage, a exercé amour et compassion à cet homme qui était frappé à demi mort. Donc ce que nous pouvons faire dans notre vie pendant que nous sommes vivants, papa eza nango malamu. Parce que après la mort, même si Christ revient aujourd'hui, c'est ce que nos œuvres nde otémoigner biso. Yango Jacques azoloba, montre-moi ta foi qui est sans les œuvres, je te montrerai la mienne avec des œuvres, papa Junior. Donc kosala malamu eza nango vie ya chrétien nyonso aza mpenza oyo amona Christ kuti ye moko ase livra mpona biso. E biso nini yango oyo tokolivre te mpona bandeko mosusu. On ne demande pas la vie, on demande ce que nous en avons. Donc pour amener un petit rien pour soutenir la vie de cette maman, je crois que ça ne coûte rien parce que sa vie est plus que tout. Voilà où on a quoi que Christ aza penza glorifié. Bon, l'état na kuti yango awa po lobi na fanaki na ndako namoni koko ya ye mpe aza koleka na balabala Kevin, nayebi te soki ya Kevin ouais, aza koleka amoni nga na mosika ayembanga ayebisa nga soki oyebi ke mama aza na hôpital otili mama oyo mama ewaso epuis na auto oleka na 2 jours kaka na babala. Bon, fali kuna tuna kutu so natuna peut-être nazwa information kuna ayebisi nga te aza na hôpital interview. Afungoli appareil na ye ya portable, alakisi nga ndenge alala na mbeto. Esala ngai neti kobanga mpo nga mpe nazotobetisa mama azalaka malade na hôpital ti lelo. Esala mwa bien te. Nabengi Masamba Mbangu, nayebisa abenga Jean Paul, tomeka koleka tokutana na mama, totala ma ndenge azali. Yango mpe ndenge naye kokuta mama na eta oyo esalanga mpe mwa vraiment mpasi. Ozomona, bon, oyebi kaka baage, soki tozokola toujours bamalade ebimaka na nzoto, mais ezalanga biloko te ya kotia neti kobangabanga mingi na ndako. Age toujours, soki tozokola tozongaka bana mike, mais faut tozala toujours pembeni na mama, tomeka kosoutenir mama toujours po aza mama. Ta so otali yango bien, abokoli biso. So toke mpe na misala oyo ya biso tosalaka ndenge yango na ngai nabenga Jean Paul azala pembeni mpo eza mosala na ye, mosala na Nzambe. Mosala oyo mama oyo asala yango, bana na ye ba Jean Paul, bakoko na ye, babana te, bakoko oyo bazosala lelo. Tokotikaka mama boye te. Biloko mingi ayateka kozela kaka bato baya kosunga biso, me akoki mpe kosunga biso mpo na ndenge mama alali boye, ame kozwa mwa traitement mpo ame kolongwa na place oyo. Oyebi kaka ke aboti bana ebele. Bon, soki déjà mwana koko azotambola mbangu ndenge aza kolela, elingi oloba nini? Mwa difficulté moke ezali. Yango nasenga mpe na bandeko batokoka Jean mpo ndenge tolobana mama ndenge afandi boye. Vraiment, bandeko oyo azolanda biso bame kobosana mwa moke te. Mama asungi biso na makambo ebele na misala mpe aza mama ya biso. Bame kotika mama boye te. Eloko nyonso oyo edéranger mama, tomeka kosunga ye nango mpo azwa mwa traitement, esala mwa be atambola, azonga na ndako. Hôpital oyebi ezali epai ya moto akoki kofanda atambola ye boye te. Sona mais toza na kondima ke eza ba age kaka yango tiaka bafatigue na kati ya nzoto, bamaladi mpe ebimaka ebele. Ozomona, bon, yango kaka eloko nanga aloba yango. Parce que omoni mama azali awa lelo oyo, soki otali na record ya Congo, aza pilier monument ya Congo. Nde tozolela venda lelo ndenge totala mama oyo, baza barang moko. Mama azomérite baéloge ebele mpo asali mingi. Moi, je me rappelle, tata na biso ayebisaka biso à l'époque na 1968, bamama oyo bango basombisa bango baradio po théâtre bango ende oleka na radio. Grâce na bamama Ewaso, basomba radio mpo bayokaka théâtre ya groupe Maboke ezoleka. Mpe lelo mama aza so boyebi te émission oyo ya bana leo, bana leo ba oyo leo sawa eza cri mama Ewaso. Mama moto abwaka bacri wana. Lelo émission mosala ma rage. Donc aza na baparcours ebele oyo futu lelo azomérite assistance totale ya bato. Tozelaka te kaka toyaka kolataka bilamba, toyaka bato baveste tolati, toza banani. Non, moment aza dans les besoins. Même akomi na ba 84 ans, aza na droit akoma ba 100 ans. Baboti bana ebele depuis 1965 ti lelo. Moto aservi mboka eza lipa nango ba te. Donc mama oyo aza bamonument oyo place tokotia place mo totialeli eta monument moko mama Ewaso. Lelo so otali bagroupe ebele ya bana mike oyo bandeko babimbi sika bazoimite, so otala bagroupe ebele olobaka mingi lokola Ewaso, yo oza koloba ekoma lokola slogan. Asila. Ozomona biloko bato tout, donc bango nyonso so ozali bamami jokisa, so ozokanda obi oyo mama Ewaso kaka ekoma bongo. So olinga te, mais mama aza dans les besoins, il faut te soutenir ye. Tozela te momo ekomi baveste o protocole d'état o kingani. Non, c'est le moment. Yango moni toye, tokenda kotala ye visite. Ngai nasepata nazalaka na ye, abengaka nga, tokanisa eza ya biso, yaka nasambela mpona bino. Mama avanda, abondela mpona biso et puis adécortika tokanisa koleka na nga mo visionnaire parti par parti. Omoni tokanisa no wana eza boye boye boye. Donc baimage eza, tozalaka mpe na yo oyebi. Donc Ntango de la pa abenga bi mama azobela, esalinga mpasi na bi te, mama nanga funa ya mpe ye abengaka ngai kaka so abengi ngai, ye ablambaka ngai, ye tokendaka nde kaka bongo. Masamba, naza na posa na yo, naza na posa miliki, naza posa na mela ti ye, tokendaka nde kaka bongo. Mais en grande, okuti moto azobela, moto bomesana bodiskitaka, okuti, ça fait trop mal. Mais je crois bato ya mitema mama bakozala mpe bakotya coup de pouce, tosunga mama ase rétablir, tozonga bambiasi nyonso tomesana na bampasi na bisengo tozalaka na ye. Président na biso Fati, vraiment, na Son Excellence Vital Kamerhe, moma yango mo mama oyo ngai nalobaka, ntango badécoraka bato, bato bakodécore, tosala batricage te. Eza bame waso, eza kona mosala biso tolanda, tolanda balokola bamajor. So major aza en vie, tobwakele bafleur te, ezalaka mabe. Jour akanga miso to omoni major wana, na ezalaka kolinga ye te. Ntango aza en vie, lobela ndeko. Omoni ngai, idole na ngai eza peut-être pasteur de la foi. Ntango aza en vie, fo lobelaka, esalaka motivation, esalaka esengo. Ah, na créé mpe eloko moko boye, nasali eloko moko, bandeko balandi nga na nsima. C'est ça, moto biso akojoue nga babi mpona kolula démarche ya moninga, fo oza na nsima na ye. Po biso bamasamba, po totravaille na tato major fort ya 25 ans. Donc olandi motu moko apesi goût, otamboli na ye, lelo ekomi mpe okomi bongo. Mama oyo fo badécore, batikala kaka misato na Congo, ya Musa, ya mama Ipala, génération batikaka misato, baninga nyonso bakufa. Mais sikoyo tokozela nini mpo chef de l'État actuel bakanisa ye nano? Donc aza na makasi, afali ya mbongo na ye, aloba na ngai eloko mo masamba, oyebi mokolo ngai na kozala te, bakotiela ngai bapolicier kote oyo, policier kote oyo, policier, nakomona bango te. Mais ntango naza na bomoi, nazobenga bango, bazoya te. Mais jour nakozala te, omona batieli oyo badécore titre possible. Non, aimons-nous vivant. Ntango aza, il faut topesa baéloge ndenge tokantisaka, ndenge kotala ye tosalaki, tonga tosala. Bon, c'est ça ce que nous voulons. Akomi na troisième âge, âge ezaka ye fa asekaka nde mikolo nyonso ti mokolo Nzambe akobenga ye. Mais so mama azoseka te, c'est pas bien. Tolingaka aseka, alobi ndenge tomesana na ye. Chef d'État, je crois balanda biso, bayi mboka nyonso, banda biso, badocteur Robert Makala Songa, ba bapartenaire nyonso, bamoi na nzanga, bato to ya Canada, bosoutenir bajojo Mulex, surtout bakolanda, tosoutenir mama Ewaso Katerina. Lelo grâce na ye, théâtre esalama ndenge esalama. So mpe azalaka te, peut-être théâtre tongo toyeba te. Donc groupe wana batikaka misato, tu t'imagines, bamonument. Son Excellence, boraisonne mpona bango ko tozela te mpo tokondima te. Ntango wana omonake tokomopete le plan oyo oyebi, toyebi te. Non, non, botika so toorganize makambo, po ntango aza en vie, azoloba ye moko, bozokipe te. Mais ntango akozala te, ata boye tongeli château, totieli monument, omona yango te. Bao todécore ve na biso mpe Lutumba aza en vie. Ntango aloba bopesa ngai oyo ya ngai na milelela, ntango aza en vie, bopesa ye. Ntango aza nango, aza na posa mosala oyo asalaki, abénéficie. C'est un peu ça oyo nakosenga. Ata lupangu, ata wapi, bakoko na ye, bana ye batika na héritage. Mais na minute oyo, so bopesi neti bapesi ve ndaye, bandaye, bana ye nyonso 4 wana esala bango. Papa anda osenga yo, oyebi makambo, tokenda na yo, babengani na ndako 50 $, mais bodécore kuna eselo moto amona yango na nécropole te, seulement tosunga ye. Merci. Mais c'est que moi, je reconnais que le médecin bapesaka kisi, mais lobiko euta epai na yo. Soki lobiko euta epai no te, euta na médecine, mbele bamédecin bakufaka te. Mais nkolo, tomona catégorie sociale nyonso ekufaka mpo otalisa biso ke yo nde moto osimba apema motu. Natiki mame Waso entre tes mains. Balobi hépatite, Seigneur, eza kombo, mais Jésus Christ de Nazareth, tu as le nom qui est au-dessus de tous les noms, et la Bible dit na kombo na yo mabolongo nyonso ekofukama. Tobondeli yo mosantu, na kombo no mabolongo efukama oyo wapi etelemeli mama oyo. Nasambeli yo mosantu, kaka mokano na yo yango ekokisama. Toyaki na yo, tozozonga. Bible elobi ete bobondela nga, bokenga Nzambe na oyanola. Tika rien que ta volonté es'accomplir na bomoi ya mama na biso oyo Waso Catherine, na nkombo ya Yesu Masi ya Nazareth. Kanisa major Bisadidi, kanisa Nzambe Jean Paul Masamba, kanisa bandeko nyonso oyo bakokanisa Nkolo kozala reconnaissant liboso ya mama oyo, po ete Nkolo azalaki lipamboli mpo na biso. Tosambelaki bo na nkombo ya Yesu Masi ya Nazareth, oyo aza mokonzi moko mpe mobikisi, le médecin par excellence, nde na kondima tolobi amen.